Je veux juste que tu crois en moi. Je ne veux pas que tu doutes de moi, mais je veux juste que tu crois en moi. Hey, nakupenda sana. Hey, nakupenda sana. Oh, nakupenda sana. Ce qui m'importe, c'est juste être avec toi. Bang, bang. La première fois que je t'ai vu, depuis que je t'ai connu, tu m'as séduit. Regarde comme mon cœur s'endurcit. Tu m'as laissé avec de peine et des soucis. Au juste, eza nini yango vraiment oyo Arno azoraisonner? Parce que banda mokolo wana bobimaki, ezalaki mokoni, ezalaki mardi, hein? Lelo toza vendredi, ozomonaka erumeli. Non, c'était samedi, non? Oh, bon, sikoyo yebisanga, siko banda ntongo nini eza boye, alinga obima libanda te, banda nayebi te azosala gene. Ah, je sais pas. Depuis ce jour-là, tozalaki na réaction ya la fille, nasepela yango te. Pini yango. La fille question Clara. Oh, Clarisse. Oui, so Clarisse. Oh. Asalesi. Eloko asala, nasepela yango te. Yo miso asala. Toya na Arnaud, Arnaud aya na esengo po ya Mokani mwasi na ye. Osali. Bon, je sais pas, comme si nde amonaki état ya Arnaud, asepelaki. Ah bon? Oui. Donc po apesa biso bonjour, azwa ata 5 minutes. Ye Clara? Banda oui, banda otala Arnaud, condition aza nango. Arnaud abanda oloba, mais omona ngaki eh, asutuki: "Eh, bébé, ça va?" Biselta maman, eh, boza bien? Eh, je suis pressé. Arnaud aloba bo: "Oh non, on va s'appeler." Akei. Okay. Oh. Arnaud abenge boye, je sais pas, c'est pour cela omona condition aza nango wana, kolia te, azoka bien te, estomac passe. Et puis ebandi depuis ce jour là, moi je sais pas. Mais c'est pas bon. Moi, je sais pas. Bayebisa baningaki non boye, sikoyo ozomonaka eza bien te. Mais nga komo baye déjà histoire ya la fille, hein. Ya Clara. Nango baye. Est-ce que Arnaud ko changer idée te, aluka mwasi mosusu? Achange histoire? Oui, parce que tia naza mwana ye te. Non, réaction wana asalaki, ça montre que le fait que ça se fait na Arnaud te, surtout na condition Arnaud nango. Arno amasala biso, ocomprendre, faut tolingaka toconsolake, totia ya lesi. Mais aller jusqu'à encore. Faut tosolola ngo, soki ki alingi ye te, toyeba. Moi Arnaud alingi. Mais Arno aza na bolingo ya petit Oui, ya alingi la Clara, fille aza na question. bolingo na ye. Nakoso te, Claire alongwe, Arnaud azwi temps alinga banda olela, je sais pas, na balabala. Yo. Ça m'étonne. Oh, yaka nakokala na makambo oyo osiliki ntango wana. Issa quand même mabe, Clarisse. Issa propre te neti mokolo na oki soni, bacamarade ya mokili obengani bango loka bambwa yaya, ebonga te osala likambo ya ndeko no mpo opekisa to ofina ye, osali na osambla comme ça. Ntango totikala otikali na ata kopela, mpo biso toyebi na biso ezopelaka na ye, salaka ata sambe ya liboso. Bacamarade ya Arnaud akolakisaki olingaka Arnaud yango te, liboso bacamarade na ye akobela te ndenge. Kasi mpo natalisa bango ke Arnaud aza koka te. Est-ce Arnaud azalaka mobali, quel que soit na état oyo aza nango wana? Sikoyo kominema kosi. Aka mobali, est ce que bakoka nyonso oyo baza na mokili oyo baa na basi normal? Namoni olingi yango mingi, Eric. Pas tellement kolinga ye mingi, maza kaka motu oyo toyebi pasi. Moto oza koka. Soki boye sikoyo otindika. Mama nanga avandi kaka kuna awa, bazwa appel moka: "Allo mama Clarisse, mayeza kuni yo mwasi akoka." Ebonsono ekoki koarriver nga mpe nakuta na accident, mona komi koka, mobali osala nga. Ekoya te. Nzela no. Ekoya te. On est atika na mituna nano na moko ya Richi atule. Oh, mpo mwasi oyo Nzambe asali bi kotaka Richi wa mwasi kitoko, eh? Mpo mwasi oyo Nzambe asali okandi ngo ozanoka mobimba, eh? Okoki mobelika ya koka ya tala niveau, eh? Yaya na baniveau te, ifo boya yango te. Kopesanga conseil ya yango te, tobeta masolo ya mobali na ngai wana, yo bino boyebi. Eh, ngai nakovika mobali moko aza nini, bosono anekoka nakovivre. Yaya, tikala mobali na ngai kate bongo, mobali na ngai wana kala te, bakala te. Atika kobwakisa ye, nazobwakisa ye. Tala eloko oyebi, soki tala mbala suka nde ofandisanga kalelo, kopesanga baconseil yango te, oki na boyi. Yoke moninga alingi te maconseiller nani nani. Na nini? Moto alingi te babanda ofoxe ye. Babanda ofoxe ye. Boni boni. Ah, mais tika makele ko, botika makele ko. Mais Phyllis, bokotika tatouche non sujet. Ah, nalinga yango te. Eh. Oyebi sikoyo deuxième jour yango deja okende omela sucre lokola Congo bololo lokola oza na kia donc tu ne manges pas qu'est-ce qui se passe avec toi mon frère et ce que moi j'ai compris depuis ce jour-là tozalaki na yo avec Clara Arthur affichaki depuis ce jour-là humeur no eza bien te non Arnaud humeur no eza bien te yebisa ngai qu'est-ce qui se passe avec toi je peux t'aider Arnaud tozala trois personnes oyebi s'il y a un problème to partager entre nous une semaine yango olia te osukola te donc osola mpe na motu te okomi kaka nie mawa mawa combien de fois nga nabengi yo awa Oyoka mbamo benga. Non, je t'appelle plus de 5 fois. Arnaud, mwasi aza na litomba moko te, mon frère. Tu comprends? Longola na pensée ya Clara na moto. Longola pensée ya Clara. Na wapesi conseil parce que tu es mon frère. Parce que nalinga ko makasi et tu resteras toujours mon frère. Nga poso bana ozala na mawa te. So oza na mawa, biso na Diesel mpe tobanda kokolia te. Ata makambo tosa tobanda kosala makambo. Peut-être ya un jour mosusu mpe tokuta bosali mabe likolo ya mwasi. Te naza na na eloko ya mabe te, eloko moko mpe eza te. Il y a quelque chose. Sikoyo yo oza na eloko te. Olia te, osukola te. Kosolisa biso ekomi kaka bongo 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 bongo. Omemelanga biloko kasi, elanga biloko na ngai. Non. Biloko ozo tinda nga eza ya briske. Osenga nga biloko boye te. Nga mona memela ko biloko na bonne volonté. Surtout otya biloko toya kuta nka nde ezalaki. Naza siko na posa olia. Kuna naza siko na posa olia. Opesi nga biloko na lie esilisi. Mais non, c'est plus longola pensée ya Clara na moto. Tu comprends? Bayebi mpe te nga na ya ndenge oyo na boye te mosali noki mpona badesert bayebi te nga na ya oza na nga te. Clara! J'arrive! Oui. Yo yaka kaka. Bayaka nani? Surprise. Hello Arnaud. Amuka. Otelemi boye nga na banzi awa boye. Opesi ninga mbutu te. Opesa moninga mbote te mama. Oza nango. Nga nayebisaki yo obenga Arnaud Arnaud. Epa na nga Arnaud ya Arnaud. Ah, Rit. Clara. Opekisa yango Clara. Nozopekisa yo. Nini opekisa nga? Namomona koke epa na nga. Ata soni te soki na quartier ata soni te. Epa na nga ozwa nde mpe boye. Ozobanga toza libanda Clara. Rit. Rit. Nabenge bosono epa na nga te. Ezalaka nini vraiment na yo Clara? Ah, ezalaka nini? Ezalaka nini bato baza ebele Clara toza libanda. Kosaka soni te. Toyaka awa. No. Kaka te. Nabenge koka te epi na nga te yango. Boni boye ko? Koka ensika pe imbécile. Otikanga na bana nga oyebisi ngaki bino mbayebi ya bosolaki eyaki tata yo moko ntango nakomi. Limbisa pardon. Limbisa pardon. Moi, je n'ai pas aimé. Elongi etindi yo okende kuna, okende kuna na ntina nini? Hein? Ebandi na ndenge nini? Te, ezela te, Diana alobi te. Est-ce que oyebi na sabotage mwa mwasi wana asala biso na nzela nga na yo? Oyebi sabotage asalaka? Po ayamba wana apesa biza pamba. Combien de minutes azwaki? Hein? Et aujourd'hui, tu viens de me dire que non, nazalaki pa banani, soit disant sope kombo ne kimanga, le asopelo ma oya no pe bien sina ba esengo ya oyebisa nga. Tala, arno na sepe na ngo te, pona biso vérité na sepe na ngo te. Yoka nanu te. Est-ce ngani naza nga mona tambolaka nanu te, moto aye kozwa nga te, moto aye kozwa ngai ke basoli na fille wana makambo to ya eza bien na ndeko na ye nde amemi nga na ke kuna. Arno elonga na toyoka no te nde yango. Moso na moni rite. Tu es bien d'avoir te peut-être que non bengana. Là je vous dis. Yebisa na soki ya boso diesel ayoki yango. Ah non, naganga te koma eza ba bêtises. Basabote nga na nzela ye na sope rit sope nani bazalaki na ye. So ye rit ana koma ozo awa na absence na biso soso likambo ezwaki yo kuna. Yebisa nga. Te nasepe nango te. Nasepe nango ata moke te. Ah. Absence na biso Ritha ye azwi yo yo mpe meko meko eza nini mwana nga desio nini ebele basi ozomona bango te eh Arnaud eh natuna yo yebisanga nanu ye te yebisanga ebele basi na nzela mpena yo omona bango te ah mwana nga desio nini Arnaud asabote yo kuna ki asopeli yo mai Arnaud olandaka nini oza pembe aza pembe olandelaki nini yebisa ngai ngai naloba no otala te yebisa boso nasala nini so continue boye ngai notonoza mote nakotika mpo babetise osala ebandi osepelisa biso te mpo ngai na natomboki bongo diaze pour tes formations na oyebisa ye wana promete. Nayebi ye te ke okoki ko ko poser ba acte wana yango. Limbisa pardon vraiment. Limbisa nayebi ke esalaki pasi. Omona camarade na nga kosopela yo mayi. Nayebi te nini ekozwa Clarisse, nayebi te. Nasi nasololi tosololaki nyonso ozalaki normal déjà tosi toyokanaki bien. Mais nayebi te mpo ya nini na présence na yo asali ye ba makambo wana nyonso. Mais limbisa pardon. Non, nga kuna nanga problème te, eza nango likambo te elekaki esili ya nango kaka. Mabe kaka nde baninga oyo tozala na bango, ya bango nde bango to wana bayebi. Bayebi yango? Bango nyonso mibale bayebi. Jour wana ntango oyo otiki ngai kokota, ntango nakoti wana ke na chambre mbala moko, Williams mpe azobima. Eza bilamba ya mai wana nde nazalaki nango. J'espère que vous avez un problème. Non, problème te, tosolaki deja na ye makambo tout deja sama ya nango problème. À part ça, bango kuna nde Oui, toza bien. Biso nyonso ça va. Sikoyo nga bino omona na banda kobanga mpe na velo mpenza namona ngo ezala bien. Oyo sozo oyebaki esopele mai. Natuna oyo. Likambo deja esilaki te, tosolaki nano deja esilaki te. Nasesina na sode. Oyo ezwa ye. Bima. Longwana. Bima na biso bima longwa. Bima na biso bima. Na beto banga te. Yoka ngai esili. Eza likambo deja elekaki. Arno aya basopelo mai azalaki wana présente. Pourquoi pas apekisa mwa mwasi ati asopelo mai? Aye mpo na kosenga pardon, aye te mpo na makambo soki Arno pardon. Zela, écoute-moi, te yoka écoute-moi. Nga na epa na bino directement moni petit sœur no avandi na jeu tobimi. Sa absence ya osenga ba, ba responsable oyo na kuti wana, n'est-ce pas? Namona senga na yebisaki yo deja ni makambo ndenge. Osenga nani? Nasengi biso pardon, nasengi yo pardon. Arno na oloba no te, na oloba na ye. Mama, oye na ndako ya bato okuti mutu aza pe na condition eza bien te, okumbi kumbi ye kuna pourquoi? Eza ye te esili. Eza ye te moto amemanga kuna. Nga moko nasepelaki nakendaki nde otala bango te. Namona okotela mwa mwasi makasi. Nakoteli ye te, nayebisaki yo nga moko nasepelaki nakende kuna. Te, okende nde ndenge te. Bando oye otala ngai te. Nakota su makambo na yo. Alliance. Obenga. Bango to kaka nde omoni bongo. Yoka esili. Yo kosimie tupu te, oye nde mpo ya kotala ngai, oye mpo ya kosenga pardon. Esili, esili comme ndenge olobi, nga mpe nakomona bango na koyebisa bango. Akoloba eloko te, esili. Yo otala ngai te. Nga moko nakosenga nayeba nde nazo wana ba baninga na ngai tokoyeba nde tobongisa makambo to eleka nango bien. Hein? Bon esili. Mbasi maso omema nga te nga momo nasengaki okende na ngai. Eza te yo moto ozwaki nga mpo okende nga momo nasengaki yo okende mema nga to okendaki omona Clarisse bongo te. Ah, vraiment ah, soki bomoni vraiment sur biso awa epa na bino euh, eza kaka toujours na nkombo ya ndeko na biso camarade na biso Arnaud vraiment aza moyen te aza moyen te vraiment yango moni toye kaka bolingo ezalaka eloko oyo esengeli kaka na bato mibale mais ntango deyake moko akomi kolela akomi koyoka mpasi esalaka bien te ba biso toza kaka wana kaka mpona koya kosenga kaka pardon mpona kosexcuse aza toujours mobali na yo oyo ke aza camarade na biso luka place kaka eh, ya koyebana kolimbisa ye mpo ke bozongisa toujours amour na bino nde bozalaki ambiance ya kosolola toujours à tout moment na réseaux sociaux sur téléphone donc ekosala bien vraiment yango bomoni biso toye lisusu vraiment mpa na bino vraiment bolimbisa. Maman Clara, qu'est-ce que Arnaud a fait? Hmm? Kasi répondre ba Dieu. Répondre. Moi ben. Mais bato nyonso yango asali. Eh, asali nini? Oh, maman banda yo epi nango te. Oh papa, appliquer crise lisusu. C'est quoi ni? Excusez-moi, depuis ce jour-là, on était ensemble avec toi. Depuis omonaki Arnaud, à condition wana, il m'a changé directement. C'est pour cela que je te pose la question, qu'est-ce que Arnaud a fait? Obalukaki orépondre nga te na baquestion oyo nando pose, obaluki ozwi ndeko na yo bosisi bokei. Et maintenant, Arnaud topose baquestion, alobela biso mpe eloko te. C'est pour cela on est là avec mon frère pour te poser une question, qu'est-ce qu'il a fait? Parce que Arnaud aolia te, il se lave même pas, il mange pas. Aza na gêne. Oh. Maman, eza question otuna nga te, nga nde na otuna yo parce que depuis ce jour là, Arnaud aza bien te. Je ne sais pas soki olobelaki ye mabe, soki bosala discussion, je sais pas. En plus depuis tozalaki no na nzela wana jusqu'à maintenant abi bokutana na ye te. Olobi nanu tokutana na ye te, nayamba telefone te. Est-ce que Arnaud yango atambolaka? Mais atambolaka te quand même, oyebi eta na ye aza nango. Tu vois? Ah, ok papa, nayoki Ouais, bana eza boye malade. boloba mingi, nayoki. Ah, nayoki bokokende. Oh! Clara. Nalingi Arnaud te. Oh, ah? Oui. Bolukele mwasi mosusu. Clara. Oh, Clara, ata yo! Donc Clara, si je ne te comprends bien, oboyi Arnaud parce que aza handicapé. Eh, mama eh, eza bongo. Papa eh, botelema. Ok. Eza ndako na nga. C'est ma maison. Allez, sortez. Merci, merci. Ok. Bon, ok. Non, au revoir. Ok. Mais je n'ai pas aimé. Je ne croyais pas que. Papa, tala nga bien. Oza mwasi kitoko. Tala nga bien. Koka te. Botala nga bien handicapé te. Okende. Mbala suka tika kola bino eh. Clarisse. Eh, mama. Mwasi azalaka boye te, liboso abaya mibali mwana mwasi Nzambe asalanga bien. Mpe da na koka da na nyonso. Onda nsima na nga. Oyoki? Soki omoni moye te kolinga ebosono wana. Bonjour, bonsoir na bato nyonso batalaka groupe Les Étoiles d'Arnaud. Cette fois-ci efongoli ba porte mpona mutu nyonso. Boya, boya ebele tobengi bino jeune fille, jeune garçon, papa, mama oyo os'exprimaka très très bien en français, lingala, kikongo, kiswahili na langue nyonso tobengi bino. Peut-être boko tuna to repetaka wapi numéro na biso eza wana, bobenga biso topesa bino suite ya nyonso. Toza wana mpo na bino, toma boko puelele, tozozela yo, tozozela ye, boya tosangana tosala mosala elongo na bino, tozozela bino. Donc maboko ya kofongwama eza ofele, tosengi mbongo te, eza ofele gratuit, boya ebele, tozozela bino. Bonne chance na bino, tozozela bino, boya pa na biso. Bye. Soni oyo nayoki abengani bandeko Arnaud wana lokola bambwa diesel na oyo mosusu wana mwindu wana nayebi so nayoki na soni. Nazodiota ye ata boye asala semblant nasokarisa pelike lokola kutu nasopeli essence. Mpo ya nini? Azoboya Arnaud wana mpo ya nini? Sikoyo natuna nanu, yo sikoyo ozolingela Arnaud wana nini? Eh, eloko nini mpena yo ozomona ya grave pa Arnaud wana? Moto wana ekoka ena moto mosusu omoni ntina te boye me lobi ya moto nzambe nde ayebaka ye yaya eh, bonéglige ye te ye ndenge aza koka bongo vi na ye esuki ka na kiti wana yokanisi ndenge bokokende nzambe te ornelyo sikoyo olingi nini bapesa yo ye mpo mokolo nsoso aboyi na ye yo sikoyo olingi nini bapesa yo ye enango mawa nga ese nga nalingi koka oswana ntaba te eh, tukotindika nga ma sœur nzamba ya conseil esopwe moto abona ye mokolo nzoto aboyi yo otindela makasi. Non, façon mpe nde ondire moto moko aza na likambo. Non, na likambo te, likambo namona onde osala bavatire na nga na par rapport ya bolingo namona okomisi yo opesanga bolingo ya likolo likolo. Ya koloba bongo te, nabosi nango eloko esala yanga mpasi Junior, kotala relation nga no banda tobanda toumeli. Ah oui? Mais relation nga no esukaka biso mibale. Leka awa nayeba camarade ya Junior te, nga Clarisse Mayaza nayebi famille ya Junior te. Mayaza ayebi mama Junior te, c'est pas normal. Oui chérie, koseka te. Oyebi nazalaka mbamo mbamo te nalakisa bacamarade na nga parce que d'avance na nalingaka bacamarade te, nazalaka na camarade moko. Bon, en fait nakoloba nini, aza maître avocat na nga mpe akomisanga camarade na ye. Wana nde soki omoni ye elie nga elie, c'est so jour oyo nakozwa temps ya kobenga mpenza maître avocat Hervé Kadiwe, omona osentir ke te pire na ye. Ngai mpo na nga na préféré amona camarade oyo Hervé Nolobi, nga fo namona mama, fo namona mama aboteli na mobali na nga, bebe na nga Junior, mobali na nga kitoko ya lèvre rose, papa Clarisse Mayaza, esala nga bien. Vraiment non chérie, kozala no pressé te, komona famille na ngai eza nango na problème te, vu que mikolo na mosala naza vraiment na ba mwa mosala mwa ebele, mais nasi nabengaki déjà mare na biso, nazo présente yo une belle créature, mwasi moko boye atonda na nyonso, mwasi nzambe, c'est-à-dire so namoni yo nafingi satana. Ah oui, nafingi satana parce que abongisa nzambe. Non chérie, ezali namona famille na nga, omona ba wow. Jour yango il faut namema bokilo ata pondu, nasombeli ata super kaka makoki. C'est un garçon pas comme les autres, mais moi je l'aime, c'est pas de ma faute. Même si je sais qu'il ne m'aimera. Napusa mopanzi yesu olembi. Mwana mwasi wana aluka yo. Ah, yesolo. Yo na bino mbala esa neti kokani mpenza. Bato bakokanaka ye. Parce que nana tuni eloko moko boye, chance kaka mpe loka tozali deya na ndako. Nana tuni nani bana yo na Clarisse kozala ndeni. Nalinga natuna likambo yango mais natuna kaka mpo nayeba soki bozala bandeko, soki ndenge nini par rapport ndenge namona bino bozala. Ok, nga na Clarisse toza ba camarade. Oh, ngakasa boza mpena bandeko ya na leki, soki ndenge nini mwana mama leki na mwana tata mwasi, soki ndenge nini bandeko. Biso nyonso trois bongo toza ba amis. Oh. Trois famille te, mais ndako nde eza ya Clarisse. Tindi kovanda na bino wana, kozala na bino bandeko te, eza kaka ke oyo ndako sikoyo nde ya Clarisse. Ndako eza ya Clarisse, ngai nauta wana na mboka. Nabandaka kotravaille na restaurant moko boye, comment on appelle, bango mayamba madewa. Ando travailler kuna ba Clarisse bango ya kolia ye na Ornella. Tellement mama wana abandaki ko faire souffrir nga, bango nde bango nyonso bando oleka bando omona bando omona mabe nde Clarisse azwaka ngai nakomi kovanda na ye. Ah, c'est Clarisse nde moto azwa yo bovandaka na ye? Oui, Clarisse moto azwa ngai. Ah. Nakomi kovanda na bango mibale na Ornella. C'est bon, nalingaki mpe kaka nayeba mpo atalaka nde bovandaka wana nde bozalaka kaka esika bozalaka bandeko mwana soki ya nani na mwana ya nani nde bovandaka wana. Tolobana na biso mpe te, tolingana na biso mpe te bato bayeba. Ya solo mpe moto mpe akoyeba te, amona mpe neti kaka boza famille. Oui, totanga na biso bango te. Eh na biso nalembi nde toalaki place wana na ndenge moko. Yango te naza biso kaka tozonga tozonga tozonga. Kokalo mpe otambola te. Soki batambi biso kaka moke okoma odeklare tozonga. Maka mwana okoka nanga te tindi obanda otindika nga na velo wana namonaka e nzambe nanga naza kokwea atamboli nalembi te mais yo olembi. Eh bongo ata otindika nga nalemba te. Eh. Fo nalemba ye. Awa mpe nayebi te soki baza wapi bango to mibale. Ye mwana baza te, yo mwana kimia te. So bazalaki mais so moni bango bapi. Kuta no soki biloko eza wana oluka te eloko moko olambela ngai te. Viva na ye. Tala ngai. Ziggy, il s'appelle Ziggy. Je suis folle de lui. La première fois que je l'ai vu, je me suis jetée sur lui. Chérie, Clarisse. Oui. Oh, mais ozomela non? Ah. Oyiki bakanga na retard non? Ah, Junior, nakende na passé te, nake bima te. Mayi bima te. Maintenant, bon, ok, ça va. Il fallait ozwa carte na wana, ok, ozwa mbongo wana. Tu vois, bambongo wana nde viki mikolo na aza so na bambongo te, yango nde moto okosunga ye. Ozotoka makasi boye. Okosemisa makasi. Heure moko boye relation na nga na yo naomona ndenge kaka osalaka te. Moto mosusu azala te soki oza bato mosusu. Non, bato na bagenre baneni moni toviva na mokili tozaka neti biso mibale. Te zwa te, omoni yo ozaka yo moko mpe otikalaka yo moko. Aussi. Baby tosisaka mayele ya na façon na yo façon ozozalela. Ok, ça va, kanga miso, kanga miso te, kanga makasi. Ebi ya mo miso nde mwa kopi. Ah oui. Junior, attends. Non, okangi bien, tozomona, ozomona te, elongo maboko, kanga na miso. Nakangi. Kanga miso, ozotala, ozotala. Ça va, ça va, ça va, nakangi. Kotriche te. Ça va. Fungola kasi. Quoi? Bon. Ça va, ça va. Clarisse, tu vas nazolinga mingi namoni ondire kozalazala no kotikatikaka yo mingi onde na apedre yo yango balingi nazwa bagi oyo po ezala ntina bolingo na yo epa na yo mpo omonaki Junior alingaka mingi. Clarisse oza na bakitoko moko boye oyo na vie na nga naza koreve ntango nazokola na bango bango ngai jamais natia lobala natia mokuse moke nakolinga basi ya minene. Nzambe mpe asali ngai grâce apesi ngai viki nazo trouve eloko moko boye epai na yo nakolinga te na perdre yango. C'est ça nalinga ozwa bague oyo eza comme symbole ya bolingo na ngai na yo. Est-ce que tu es prêt? Tu es prêt? Merci. Koumela te, hein? D'accord. Ouais, toza biso bien, toza bien. Tobi toya kaka tokotala bino. Tobi te Claire aza? Awuti obenga nga déplacer, awuti obenga nga azala na nzela. Aza na nzela. Bofandaka bozele mpo akomela te. Awa bomeli bateka baji. Moto ateka yango adeplasaki ndako elandi biso awa adeplasaka. Parce que tokovanda mpe boye te kokomela biso mpe tokomela ata tozela Clara. C'est bon, kasi naluka milangi eh. Nake milangi naluka. Naluka milangi so baji. Papa bokotema kokolongwa? Bokolongwa ndono. Bobima. Bobima ko? Eh. Mais baza posa baswala na yo. Non, ça va, ça va, ma sœur, ça va. Mon frère. Ok, ça va. Botelema bokende. Non, ça va, merci. Botala osarmo, bongo bonanga. Mon frère, allons-y. Papa. Ya quoi? Otala ngai. Omoni mabona nga. Nakomi dango nga je. Boyebisa bosono na bino wana Arnaud. Hein? Boye. Hein? Kala mingi te. Alliance. Oza bagi. Aya fiancai. Bokende boyaka wa te. Hein? Na capable na nyonso la nakoka. Wana aza koka aza handicapé. Nga mo moto afuta ba munene bo. Eh papa bokende. Eh otala nga bien na ndako na ngai. Tala naza bien. Batanga basi batanga Likolo koka mo boye. Yo nde ozoyamba bango ndako na ngai ezala ndako na ngai ndako na bino te eza ndako na ngai wi bayaka te nalingi te basi basectionnaire eza kanga basi ebele baaa na boyi omolenga ndako. Je ne veux pas que tu doutes de moi, mais je veux juste que tu crois en moi. Je ne veux pas que tu doutes de moi, mais je veux juste que tu crois en moi. Hey, nakupenda sana, hey, nakupenda sana, oh, nakupenda sana. Ce qui m'importe, c'est juste être avec toi. Bang bang. La première fois que je t'ai vu, depuis que je t'ai connu, tu m'as séduit. Regarde comme mon cœur s'endurcit. Tu m'as laissé avec des peines et des soucis. À cause de toutes les choses qu'on s'était promises. Accompagne-moi comme Israël elle t'a promise. Pour que tu te rendes compte de ma franchise. Fais pas semblant, c'est que je t'aime à la folie. Crois-moi, l'amour que j'ai pour toi est plus grand que tu peux l'imaginer.